Telema tolobela mboka Ole tosuwa kabimisa na poasa Ba député to votaki bazo salarien Tokende na funa bazo salarien Kongo tolega na mwamba bazo salarien Tokende lukunga bazo salarien Kore na baboko kuna bibembe bazo salarien Atozonga na changu bazo salarien Alakola ni molili bazo salarien Ekulu ne paye bazo salarien Alakola ni la mama bazo salarien Ekola ni wape bazo salarien Arrestation à Tchalamouana et c'est Pélissi Bato IDP, c'est presque à Congo Mobimba, to soit Paul Nazuitan, au sur la boîte, to soit Akei Ayoki. Non, je regrette fort. Kokama ya muntu toko c'est la bongote. Est-ce que Tchalamouana Nzemo ya Yembi, il y a ingratitude, Ngelo Baetino a Yembi, Tatamu Konzamboka, président Félix Tshisekedi. Là, naïbiti. Ça dépend quand il y a. Ce que a Yembi, Tatamu Konzamboka, tu te rappelles, Tangi Komune na Kati. Na même Muto IDP Silelo. Lisusu pour la énième fois qui quitte ba propos oya président Jean-Marc Kabunda mbaye bande ko musuboga yente mutu nenga analyser ki mais to yambi pe mutu IDP ya kati ndeko na ngai ba propos wana ba musuba bi a répondre Kabila ninga lobaki to kendika bongo peuple oli ate nzala pasi mais bango toujours ba discours ya opelisa moto finish nango za nini ndeko Daniel Boni. Bien de Paul. Kimeza. Kimeza ali makasi me malgré na komi na kombo mususu wane komi lokola deuxième kombo me bengi na yango te. Malheureusement na évité pesa bisom. Mikolo bazo benga ngai arbitre central. Arbitre ya peuple. C'est que musala na komi na ngwe komi o saleli peuple mabe. Tondimite oyo ozali ko sala to sanctionner yo. Yango wana ozali koyoka bazali ko benga nga mikolo yo arbitre ya peuple Daniel Kabeya. Yango wana moni na tamboli na nino yo c'est que ndenge toye awo oyeba ke tozo beta match. C'est so beti mabe osimbi touche ochebi ya orge na sanctionner. Nani azo beta match? Peuple azana kati ya kobeta match na ba homme politique ya FCC na ya cash nde tozali na kati ya terrain. Siko banani oyo bazoko salela peuple mabe poto sanctionner bango. Musala na ngai yango wana. Match koko ba. IDP c'est ma combo. Babengi président Félix Fachi Béton, Fachi Bic Rouge, Fachi Volcan, les autres comme Fachi arbitre. Non, ngai. Ah, Daniel est arbitre. Arbitre ya peuple ngai yoyo. Arbitre ya peuple qui te remarque. C'est que so mais qui so que sina sanctionner yo. C'est que peuple mobimba nié. Chala mwana ayembi nzemo na ingratitude, mais malheureusement tu ko tiangote. Balobi bakangie pona yango. Mobile na bimi lelo na top Congo lobi que moi sina ya diabétique moi sina zobela moi sina za na ba condition moi ya santé bien té IDPS kuna omeli champagne bolobi tsala mwana boya ko joindre biso bato IDPS té tsala mwana fingi tatambo konzamboka mena ko yoka nzembo wana ngana yoki en début à la fin atteint komba tatambo konzamboka té et c'est moi IDPS za ponani. Merci d'abord na pesi balandi nyonso balingaka bakinois. Mais c'est na bango pe ba s'abonner na chaîne na biso YouTube bakinois balobi TV bo s'abonner. Arbitre ya peuple la sengi bino bo s'abonner na bakinois balobi TV. Po na kolanda ba news ya kitoko ya source. To sengi yo otindele biso loko na MPCT. Mais loko moko koko sala ya malamu
appuyer kaka place rouge za wana osabone kaka osali wana arbitre osali loko moko kitoko koleka so lingo zwa carton jaune de to rouge te s'abonner so lingi sanction te soko ini peuple na oya sanctionner pas mais so lingi peuple betela s'abonner kaka donc pour ba s'abonner maman to betala ndi solo ba kozwa yango na katikati IDPS sepeli na arrestation chala mwana pourquoi wana selon you selon ba kinois oui na moni mokonzi moko te uto cadre moko te ya IDPS banda yoki toyoki nzembo alekini na media ni na place moko boye ko sala déclaration ya biloko mama wana ozali kotanga kombo alobi na ayembi na moni ete soki eza na image oyo en tant que oza journaliste moko munene tango toyoka rappel na yo toyaka pe ko honorer yango puisque bato bazala na besoin ya information na source soki oza penza na image ya muntu ya IDPS uto ya cadre moko ya IDPS oyo azali koloba ke lokola mama wana yembi nzembo bobo interpeller okoko démontrer nga yango po to sala pièce contre pièce ma arrestation na quand même ça lit bien bon mboka oyo toza na kati ya mboko oyo tozali na ba institution bato ebele bazo comprendre te ke tozali na mokonzi ya mboka oyo ba service ya sécurité lolenge na lolenge zali kosala musala na yango bato balingi kozwa fachi volcan uto aigle na biso fachi beton bazo aigle ya ba congolais to ya bino bato IDPS aigle ya ba congolais papa nanga puisque ngai muntu kaka na kenda ko voter yete eza 100 millions ya ba congolais habitants de ba kenda ko voter ce qui voit nanga moko akokai ko bimete bongisi osali bien na bongisa kaka arbitre jamais akosala mabete puisque abanga ka sanction na FIFA ke bana ba arbitre beli biso Kinshasa wa bon arbitre aza déjà mutu IDPS aza déjà mutu imana to renaissance to yebi bango to mona batete basana stade to continue mais ça musala na eso asali yango mabe yeba ke sanction ko kolande ya ko rater pe musala na Congo ba sanction na arbitre te ba sanction na quand même yeba ka musala kaka ndeko batu batika kozwa mokonzi ya mboka lokola moninga na bango biloko oyo en surtout batu ya FCC ebele bazali ko se tromper baza ko leka ko sala ba défler na kati ya ba plateau ya media bamoni lokola mokonzi ya mboka za moninga na bango c'est que soki bayambie na plateau il faut abanda koloba n'importe quoi mais toyeba ke mboko to vandi eza na batu bavanda ka pona kotala d'abord ba media nyonso lekaka na Congo koyeba musala ba journaliste bazo sala kotala bato bazali ko insulter pe mokonzi ya mboka oyebi bien ndeko Paul ba victime batomba na mabele oyo ya ba musicien ebele ndeko Paul oyo bazalaki koleka na nzela ya poto te bafinga te baloba eloko te mais batomba ba victime oyo yebi ndeko Paul olobi likambo ya nzembo me na lingi koloba kombo ya mama wana te puisque na koya kotombola lisusu na yebi ete tam susu na yebi mama moko boye mama Miliabel en tant que moi c'est 30 na lobi mama Miliabel na lobi mama Miliabel en tant que mama oyo to yebi moi temps ebele akomaka mingi ayembaka pe biloko moko ya bien mais tangu tozali koyoka ke eza na nzembo moko boye bimi toza na démocratie toza na état de droit kaka ba service ya sécurité kaka bakeli mibeko nde bayebaka koyoka kotia litoi na bango koyeba ke biloko nini muntu ayembi biloko nini muntu alobi alingi koloba ndenge nini alingi kosala ndenge nini et surtout ozali koyoka ozande ko journaliste verifie biloko nazali koyebisa yo bozali na musala ya kote ya batu ke institution ya mboka oyo to bengi Cour suprême malobi bimaki na ngambo ya Sénat na Seni balobi ke ndeko Félix moto aleki aza président Cour constitutionnelle ça va Seni elobi mokonzi ya mboka nde aleki aza Antoine Félix Tshilombo Cour constitutionnelle
alobi peke mokonzi ya mboka za Antoine Félix Tshilombo. Siko ngana mutu na kutuna toyeba nanu muke nzembo wana chala mwana tangi kombo ya chef de l'état te et créer problème wapi. Bon, na uti koyebisa yo ke nzembo ezana batu oyo basala ketidi ya maloba. Ah ok. Basala ketidi ya maloba biloko yembi. Okoko zala yo moko o uti ko bimana ndako osumbi toyebi te ko sumbi na kati ya biro ya batu. Mais lero ko bimaka kaka libanda o se sentir kaka gêné. Oyebi se ba tuke oyebi ke nye kanga kinga makasi moyena kende na toilette ezala kite me na sali besoin kana kati ya biro. Mais muntu yo uti ko betele li solo mbala moko awololi. Abie botala tata oyo. Tata mukolo boy makamini no sali na biro se ko olingi ko lobaki non. Tchala mwana après ko manzembo wana solo na individu na mutu mombo ke na auto beta babor isimbi na auto beta YZ kochanga maloba na munoko na ngai te juste une question de savoir te kochanga maloba na munoko na ngai te wana yo mutu lobi me ngai na lobi non eza mutuna na lobi na yo ke muntu mususu akoko zala uti ko yiba muntu akati muntu sak ye moko kote azali kokende azomi mona kaka za mal à l'aise. OK. Akomi liboso kuna oyebi yaya oyebi kete anto beta mama moko kuwana na botelier sako malheureusement na kuti na saka ngo vide. D'abord omiteki yo moko. Elingi koloba ete ke boye ndena azali koyebisa yo ke nzembo ngai nanu pe na zuita ya koyoka nzembo ngote. Na yoki kaka bato na ba taxi bazali koloba ke bayembi en gratuitude balobi ke cadeau ba pesio tutu ngai na zuita ya koyoka atake mungongo wana eza ya nana yokite nana yokite na zuita wana ya koyoka teke menango yokeli bato babeta lisolo eza mabe. Bon toza na démocratie mutu soki ayembi motema na ye moko nde yebi ke eloko na sali na che moto uto tamsusu na che mai na kati ya moto. Merci beaucoup. Uto na che maboko na kati ya mai ya moto. Soki akeko cha maboko na kati ya mai ya moto eko sikisa qui quitte est reçu total à 100% sûr. Ndé Yo moko talaki bilili moko bilili na yo ba yebsenga utindaki pe ba cameraman na yo kuna. C'est que tamsu ba kozala ba yeli yo bilili. Tolobi ke UDPS parti national UDPS na balie na ye nyonso d'ensemble balingi ko soutenir vraiment mokonzi ya mboka na mayematali consultation. Peuple congolais a na besoin ya koyeba ke nini yango ezali koleka na au juste pe baza ya kotelema bayoka liloba ya mokonzi ya mboka ya suka yango no moni to uti ko démontrer bato balobaka ke IDPS ezalaka na kikwiti te eza mboka ya IDPS te po tout démontrer bango to lakisa bango ke te IDPS eza parti national bino bozo démontrer to bozo salama boza pour intérêt peuple papa to lobi d'abord eza d'abord pour na yo na plateau na yo ya mbanga olobi ke bino bo mesani kaka na séance te kuna na limité l'air baninga ba siko lelo tank to démontrer na bilili ke tala kikwiti oyo etikala tato tikala komona ta président ya parti mon côté na ngambo ya FCC to mona ye côté na ngambo wana te oyebike te bakindaka bato FCC ndeko Paul basali nini na nkati ya ngambo ya Kikwiti ndeko Paul bato bazali ko souffrir na niveau ya Kikwiti na ndenga ko sakana te ba barrière na ndenga ko sakana te mais bato nyonso oyo banomaki na niveau ya Kikwiti o bana ya bandundu basali nini na bandundu eloko te ndeko toza la pena mawa ya mboka toza la pena mawa ya ba province na biso tango banome balobi ke oza mwana ya bandundu yebake bato ya bandundu pe bazali kozela yo koloba yete ke te ngana za muntu ya poto na uti na poto to na za kino na koli na kin na koli na village te bazana muntu mususu te akoya ko bima lobi kuna il faut oyeba d'abord que ba pesinga d'abord pouvoir oyo pona mboka na ngai il faut kende na village wana osunga pe bato mais lelo ndeko Paul eloko ezali kopesa biso passe lelo banome mutu lelo bapesi mutu fonction muntu akokaka to kopesa mutu ya mboka mbote te akomona maboko na ye amoni maboko wana onjire eza na nyei amoni bato wana lokola bato bazangi tina bazomona pasi butu moi non ils en normalité. Merci beaucoup mutuna yasuka émission tozoke na suka lelo azota mingi tozamba programme belé
tabino ba tuide pesa na bokonzi wana ba réunion de part et d'autre ndeko na besoin pesa conseil ozali tu es un vrai nationaliste oza tribalité tolini nezo pesa bato bazolanda biso ya FCC o bazoluka ka opelisa moto de part et d'autre. Qu'est-ce que tu peux leur donner comme conseil? Lelo na keno musikate. Si toi eloko nena ngaki bime pa na yo pour toi apaiser ba tension na ngambu ya FCC na ngambu na bino ya IDPS parce que en fait les gens souffrent mais vous vous en foutez, la politique s'en fout de ça. Mais bolingi ba guerre na bino mais biso tozali ko se mobiliser longo na peuple. Soko tali. Très bien. Non, tu message na yo pour tout ceux qui ça wana pour message nanga na koko yebisa ndeko Paul na koko yebisa bandeko ya FCC. Bandeko ya FCC faut bayeba ke baza ba congolais. Bayeba ke bazali ko travailler na intérêt ya ba congolais. Atako bosalaki bambu lebele bozali ko considérer ba congolais te. Mais pour le moment, ce qui boyambi muntu moko aye en tant que chef de l'état lobiki tenga na ye pona peuple d'abord. Il boza obligé beaucoup ta na vision na ye pona intérêt ya peuple. Lelo yo bozolo bake boko pelisa moto. Boko pelisa moto na banani. Bombe o eleki ba bombe nyonso ata munduki ya Russie, ata ya Syrie, ata ya Amérique eza peuple. Peuple okoko boma 50 millions. Mais ba o batikali 10 millions, ata 20 millions, ata 3 millions. Bakoko renvoyer yo. Peuple basakanaka na peuple te. Peuple aza na force kolekama ya océan. Et loko na koyebisa bandeko FCC fo bamitala ki makambo bazali kosala. Est-ce que peuple oyo bango bazali koloba ke peuple azo sepela na yango? Soki bazo loba ke lelo ke bango bakopelisa moto, bazo mi pelisela nde bango moko. Bazo mi pelisela bango moko, ba sime moto bango bazali komi pelisela. Na mboka nini ndeko Paul na démontrer yo moto bato wana bazali kopelisa. Batu ya FCC na mboka nini oyo mona un ministre akoko sala déplacement sans autorisation ya mokonzi ya mboka. Sans autorisation ya mokonzi. Bazo autorisation pas premier ministre. Non, premier ministre avant pesa bango autorisation faut signaler mokonzi ya mboka. Très bien. Muntu asala que premier ministre azaleza premier ministre. Non, muntu asali que ministre wa signer ordonnance na yezali chef de l'état. Ce qui le ministre a eu problème. Et le chef de l'état. Webi na ta moko boye yakala. Bakanga ministre moko boye akenda la ka chef de l'état mokote pona ko kende ko tala ka ferme na ina mitendi ya pamba. Mais le problème est que ministre, un ministre, tata na ye ezali mokonzi ya mboka direct. Puisque côté ake soit ke kotana na likama, mokonzi ya mboka koyebisa batu nini. Merci beaucoup. Yango tozali koyebisa bango ke mboko eza ya biso nyonso. Bango nde bafukama. Batubela devant peuple, batombola maboko na bango likolo. Banani. Batu ya FCC. Basenga pardon na peuple. Batika koya kopesa lisusu peuple leçon likolo ya plateau. Baya ko lakisa batu te ke bazana ba français moko boya milai o ezangi mituna makolo no to za besoin wana te. Ngai kutu na kanisa l'air na mona ka bandeko na ngai ya FCC baleka na plateau. Balo baka ke peuple to sali mabe. Ata muntu moko atelemika boya bande o sengela bandeko na ye bolimbis eko zala malamu. Ndeko Paul nazo prouver yo lelo. Pièce contre pièce. Na ko démontrer que tala na conciliation we salim. Tale belé ya bat obaye. Tala ba gouverneur obaye. Ba gouverneur obaye. Elingi koyebisa yo ke ba yebi ke mokonzi ya mboka nde azali na pouvoir nyonso. Puisque article 198 ya constitution. Et lobi bien que mokonzi ya mboka soki abengisi un gouverneur ke aboyi koya. Eza talikam ke atuna ba député te, atuna tanani te, eza kaka instruire ministre ya intérieur balongoli yo musala. L'air ba gouverneur wana ba kei komona mokonzi. Est-ce que ba ki bango nyonso ba ki versi ba yaki bango nyonso emankaki kaka mibale. Emankaki mibale me ba yaki ko répondre. Tango ba komi gouverneur moko avant de wana zo ebisa mokonzi ya mboka, l'air ba zui maloba zo ebisa mokonzi ya mboka ke mokonzi ngai na mone loko moko na koko senge pai na yo, il fallait to sala ke mariage oyo to alliance oyo kufote to meka kaka mokonzi ya mboka lobi ce n'est pas le temps.
eza isu temps wana te c'est que soki boye na débat mosusu ou to na proposition mosusu ezali bongo ndeko baloba te ke dialogue eza te soki bazozela yango dialogue eza te entre monsieur Kabila na monsieur Fayulu entre président de la République eza te basoki balingi bakende consulter bango nzela eza ouvert bakende consulter émission oyo ezali bakino balobi tokoki barimia ke Tata Mokonzi Mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, le grand de la nation, le commandant suprême, a bien ça que quelques officiers militaires, et ça le fait que non, il semblerait que non, Joseph Kabila pas bien ici, peut bangon n'andenge na bango. Et ça peut être normal à quelque chose. Merci Ndeko. Ce qui est à solo. Merci Ndeko Paul. Armée ezali armée ya mboka. Lelo Ndeko Félix akoki kolongwa na pouvoir armée ekotikala eza ya mboka. Lelo oyo leson nini Ndeko Kabila koko pesa na armée congolaise. Batu oyo bazalaki komona na nzela zomona garde républicain fo muntu ami kimele yembango. Mais lelo Ndeko Paul zwa kamera na okende na ndako ya bagarde républicain okoyoka mawandeko. Bazali na bandako kolala te. Bazali na eloko ya malonga te. Ata teni ya kolata na nzoto Ndeko Kabila tikeli bango te. Bazalaki ko traiter ba soda wana lokola banyama. Soda za moumbu te. Soda za ndeko na ngai o aponi ka sale lekolo musala. Ndeko Kabila za civil comme nga, citoyen congolais, sénateur en vie. Azana droit ata mukolo moko te abeng sata des généraux na kingaka. Olobini na lobi boye. Ndeko Kabila azana pouvoir ata ya kosu ata ya kovinya lisu boye koloba yeteke akoko beng sata des généraux te ke basolola bakosolola bango nini aza ancien président de la République akosolola soda nini ye ki camarade na c'est un sage congolais actuellement. Non soki aza président honoraire akosolona ba général akoyebisa bango nini. Est-ce que biso peuple to sito bengisi ba général mukolo muso to yebisa bango ma yeto zana yo. OK. Po yo un sénateur en vie ba kuta yo na 3 généraux. Soki mukolo akomeka kosala eloko oyo. Mukolo akomeka kosala eloko oyo. Ko bengisa ata des général, ata 3 général ba vandika kaboy na ba général wana na ye ndako sentir que te asa sénateur en vie. Elanda ye. Na misala nyonso wezali kokanga ye o bazali kotourmenter Ndeko Kabila. Ndeko Kabila soki azala muntu malamu l'air kaka sali passation de pouvoir il fallait akuzwa kaka mwana na ye na batu na ye bakende congé atika nanu makambo ya politique akeko vanda pemi 2022 to mona ata Ndeko Kabila wana les analyses c'est lo yo le bio ndena azali koloba soki azala pona bonne voix ya ba congolais to tika na souvenir ya malamu akokaki nanu d'abord ko bima mboka ko kende ko vanda quelque part asali mingi fala kende ko pema tango alinga ko pema 2021 2022 alinga ko zonga toyoka alobi non na ye ko tala collègue na ngai na ye ko tala mokonzi ya mboka na ngai puisque toyokaki ministre ya finance aloba que chaque fois l'air na sololaka na autorité morale to ya yebisanga kaki mokonzi ya mboka na biso mais soki ayebi ke Ndeko Félix azali mokonzi ya mboka pona nini kovanda puisque présence na ye wana bato muso bazali komona présence na ye wana ezali kopesa bango moto makasi. Merci beaucoup. Yango wana to yebisi bandeko ya FCC tant ezali bondi mateke mokonzi ya mboka kolongwa na oya uto na palais de la nation akende kokutana na moto songolo ekosalema te au moins soza na matanga. Merci beaucoup. Ah OK. Uto soza na problème uto sokeza na problème okubo ata ya fête akoya akoya puisque aza mokonzi ya banyama te aza mokonzi ya peuple. Merci beaucoup. Tolobaki ke bokonzi na pe anniversaire na ngeza le 2 décembre. OK soki ozalaka na ye bonne relation en tant que congolais malamu toyebisi ka Ndeko Paul pe tala musala sala ko soza na bonne souvenir entre ye na ya akoya puisque aza mokonzi ya peuple puisque 2023 kozala na besoin ya likasa na yo po chela yi. Merci le 2 décembre. C'est mon anniversaire. Le 2 décembre anniversaire Paul to soit dans le chef de l'État message. Des fois, Robert a un peu tourné dans le lobby. Dernièrement, il semblerait que, je dis bien, je n'affirme pas, il semblerait que Joseph Kabila n'a pas tourné dans le Lubumbashi, il va mobiliser qui va tourner dans les réseaux sociaux. Joseph Kabila n'a qui ne Lubumbashi, mais un avion est privé. Un avion est privé. Chez Tata Mokunzambo Kalobi, pas question, il faut qu'il y ait un vol, merci Ndeko Paul. Il faut rapidement pour te cesser. Il faut Ndeko Paul et Lokomoko.
Kabila aza na pouvoir mon côté yake asali lokola mboka na ye sika mosusu nete kinga kati ya soki ayoki voyage ata ya kokende banzangungu akamati avion apumbweka na kati ya lupango na ye wana ke banzangungu te. Il fallait voyage nyonso ndeko Kabila koko sala yango il faut aleka na nzela net ba citoyen congolais omonaki mokonzi ya mboka tata mokonzi ya mboka Faki Volcan omonaki ye moko tango avant voyager aleka na nzela ya DGM bazo contrôler. Mais yo koma okoki kozala na jet soki jet privé na yo oko déplacer oke kaka bongo biloko ekoya na kati toyebi te biloko pe ke na kati toyeba te non mboko eza institution et yana bato ba contrôlaka yango. Ndeko Kabila aza sénateur comme ba sénateur nyonso aza tout puissant te lelo ndenge tozali koloba te ke mokonzi ya mboko tozana epe Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ko koma lokola ndeko Kabila. Mais il faut ayeba ko soigner na ba peuple congolais. Ndeko Kabila va à déplacer, il faut aller que la nanzela ya aéroport ya Njili aller kaka pe na contrôle ya DG. L'information n'est pas solo d'après Papa na yebisi yo ke ndeko Kabila avant voyager aza tout puissant te aza mokonzi ya mboka te soki tomoni mokonzi ya mboka kuto avant voyager d'abord ba contrôler ka ye na DGM siko Kabila ko voyager en tant que qui ba contrôler était na nzela ya DGM. Merci beaucoup nos chers téléspectateurs. Vous avez belé dans le monde bande qu'on a besoin capitaine John le pasteur Topé sur Moti. Vous avez belé dans le monde qui nous suit. Merci, vous abonnez massivement à la chaîne sur YouTube. Bakino va lobby TV bo liker et go sala bino et go sala biso bien ezamoko soutien na bino na bien numéro wana so botindeli nga vidéo na le 2 décembre souhaiter nga joyeux anniversaire porte soir et ça nga kitoko makasi vidéo ata 30 secondes mutuna asuka émission Sili na parler calme kimi ezali ndeko na ngai kimi ezali mais tozali kolite kaka ke mokonzi ya mboka azwa ba mesure. Oui, sengeli pour peuple na biso se retrouver. Kulu na pe 10 millions na Kinshasa, kimi ekoti, bango nyonso bangomi, oh vete. So kutana kulu na mikolo ve na boy na ngana ke 4 bino bilanga. Ta boy na gesel bino. Yango na pe to lobi, bakangi bakulu na ke bazoyiba bato bazoboto le biloko boy. Mais to ala bato mususu na 18 ans baboto la pe mabango wa bato. To kobenga bango banani. Ole bakenda ka kolala pe na makala balala na bambeto akitoko. Vome pe bakenda ka nyama kasese. Basalera ka biso pe bilanga po bazui pe biloko mboka ebele eloko na solaki na mutu mso bisinga bipol to na ba catégorie miyipi mutu zaki ministre donc normalement yepe fala na prison makala na cellule mort climatisée mbeto bien na bi me wana bosale lodin mais bon wana ba logique na ba biso peuple zo mutu na en tant qu'arbitre ya peuple na sengi pe tata mokonzi ya mboka na bato ba votaka ba loi na lobike bato oyo bapiye mboka na biso uto yiba mbongo ya leta mbongo ya peuple ozwa ebele uto ozwa mapango ya leta ngai pe na sengi ke bato wana bazali pe bakuluna il faut pe ba ramener bango na kanyama kasese kitoko to mais a de ministre IDPS peso ya yibi pe to zele de na lobi ata na kashi yo mboro yo mtuna suka ata wapi ata na IDPS soki o yibi biloko ya mboka batindoka na kanyama kasese ole to mono na makalo bandomela batirbo na ba permis te yoka oyibi mais j'ai 30 papa c'est juste une question c'est une congolaise te mais j'ai 30 non ndeko to na bato oyo batangi na kati ya mboka oyo basi ya mayele basi ya yoka ngana ngoko tuna ngana yo ngai mutu na yambio non tuna nga kombo mwasi moko ya politique non na politique te lelo politique lelo na ke culturel tozana MG 30 wazalaka musicienne ya Tchalamwana à l'époque tozana Tchalamwana merci beaucoup parce que ozongi normal tozui MG 30 wazalaka musicienne ya Tchalamwana lelo azaki volo na Porto Noga yo ndia bongo motema ko mosala Yesu tozui mama Tchalamwana toche bango mibale liboso tozana problème ya zando na biso jusqu'aujourd'hui na zando marché central na biso ya Kinshasa awa administrateur azate donc zando zabongo ba ebisiyo Tchalamwana yeyo mais j'ai 30 yeyo pendant moko na bango za l'administratrice ya marché central na biso zando yo pona nani comme Daniel et en plus albit te il fallait otuna ngai ozo ata kombo ya Ariette Wamu ocha tawana bon ata joli kende nazui Ariette Wamu nazui Ariette Wamu na Tchalamwana
comme yo boy no meje 30 tozui Ariette Wamo na chala mwana bango mibalena na rozala administratif ya Zando ya grand marché pona nini okoki kozwa te Ariette Wamo na Joli Kendo oche bango ke te ezami tuna na ngai te okoshanja mutuna na ngate mutuna na ngai le problème otuni ngai ke chala mwana na Ariette Wamo na roza administratif otuni ngai mama chala mwana est-ce que soki bozwi lelo mama chala mwana botinde na makambo mai matalizanda akokende po yemba banzembo tubi akokende po na fonctionnement ya le ya izando te akokoma kuna na kati ya biro akomi ko yemba kaka banzembo il faut que zo muntu moko boyo a maîtriser gestion ya makambo etali makambo bakotindera umoni na mboko yo donc chala mwana ko te na lobi boyende ko je te comprends to zo ka muntu aza informatique mais kotinda ya koma juriste te ozolanda ozui cameraman lelo ke kokomisa yeke lelo muntu oyo akomi protocole non azana musana yebi ya kamera comme so ko yebise ke kiti ya ko konvande yangwana ya ke ko mema kamera te o tuna yeka yete o pesi musalo eza yanga ite donc mama chala mwana kuna simba na lobi ke mama chala mwana na yebeli ya musala ya musique mais soki lelo oyo ayemba abanobi na abanola tapi batenia kitoko na lobi boye ndeko Paul ndeko Paul to yebi ba musicien minene na mboko ope bayemba ka bateya ka bato balataka pe bien lokola mama chala mwana alobi bazali bazebele okoko tanga kombo pe ya bato ebele okoko tanga même otangi pe werasone kozala bien okotanga pe jibe okotanga pe merci otangi pe muntu mususu et monsieur Sili na comprendre ok pona ni otangi sinjite otangi kaka mama okangamika na kombo ya mama est-ce que ngana za muntu ya génération ya mama wana na muntu ya génération na ete wana tuna na biyano na comprendre na mukuse bato bazolanda biso wana tuna bato ya génération ya mama wana na pe tuna ya génération ya lelo puisque net muntu lokola ngai yoyo na komi ko vivre siko politique ya génération fachi. Merci beaucoup. OK, merci beaucoup Daniel l'arbitre actuel Azali arbitre FCC Azali arbitre FCC arbitre ya cash arbitre mtulu salinga sala mabe au parti pas de carton rouge to 4 jaunes. Tout le monde est sûr qu'on est intéressé dans le bien. Beaucoup de jamais chala mwana. Ce qui bouché na Zando. A Rosa là ba percepteur union so bonbon ba ticket. Nzembo gratitude. Na Congo to telema to lobela mboka Wole to suwa ko bimisa na poisa. Ba député to votaki bazo salarien. To kele na funa bazo salarien. Kongo tolega na mwamba bazo salarien tokende lukunga bazo salarien na baboko kula bibembe bazo salarien atozonga na changu bazo salarien alakolani molili bazo salarien ekulune paye bazo salarien. Kala balengani ba mama bazo salarien.